Bana nzambe bandeko balandia de la foi TV mbote na biso mbote na zanese mwa kuta na bino chaque lundi na rendez-vous na biso ya à la montagne le sambo na biso to bengaka 12 14 à la montagne de l'Éternel et bandaka 12h to bondelaka ya ko telema ya ko fuka matope ya ko lala mabele pendant 2h du temps pendant 12h kino 14h wana to zanete jeune chaque lundi ya ona sepela ka tambo landaka bwe to bondelaka na bino ya yayum to landa biso zalane prier les opposition na yo to bonde le longo to koisa bitumbelo nyoso ya satana to koisa ba onyoso baluka hotele melabiso Goliath kweya toza awa webi toza ba prière na biso ya 17 mercredi oyo mosai na nzambe a tel se biso ko lanza mangu ya molimo mosantu chaque mercredi toza awa na veni bombo numero 20 to na 17 mercredi bombo ni baba jango ete ezali awa sanza oyo octobre uti ko sila toza bongo na thème na biso babi mama likabu ezalaki bongo je suis un témoignage vivant en Jésus-Christ de Nazareth naza témoignage vivant na Jésus-Christ de Nazareth ko mois d'octobre sili to bandi mois ya novembre sanza novembre oyo mercredi al boso ezali 6 yaya les 6 wana to kozala awa na tongo to kumisa nzambe thème na biso ezali les œuvres de Jésus-Christ de Nazareth sur la croix m'impose à la réussite misala Yesu Kristo na kuruze ezali ko imposer ngai na réussite Jésus-Christ de Nazareth andimaki apekaba bomoi na ye andimaki akufaliwa moko ya soni po ngana yo to zwa réussite ngana yo to zwa lobi ko yango thème ya mois de novembre oyo yana osepelo zanga ta mercredi moko te les 6 c'est l'anniversaire de l'église parce que ce centre évangélique de la foi en Christ c'est que ça 6 ans par deux que ça 3 ans ils ont que ça 3 ans les 6 oyo to kozala na tongo to bondeli to kumisi nzambe kutulu kutulu to longwe a to ke na apocalypse 22 kuna na master yembe sorti officiel ya album na yeto ko bina to kumisa nzambe na loyembo ya attend les cris de mon cœur ba bitem ezakaka ya moi ya novembre zali les œuvres de Jésus-Christ Nazareth si la croix même pose à la réussite yaya yaka ba œuvre Jésus que Nazareth a imposé sur la réussite to bonde la nanu lelo musa na nzambe pasteur Herbi muta conduit prière à lelo prière na biso 12 14 to bonde la montagne de l'Éternel bongo to zunga to ko balso na biso ya partager vidéo o benga batu to bonde le longo ce qui pose lui ta to li ko hésiter te benga biso ba numéro ez affiché au témoigner grandeur ya nzambe o ya sali pour na yo chaque lundi na 12h biso za la awa à la montagne de l'Éternel to bonde la elongo bien aimé yoka Nenga ki sa position malam ou ko memelo miracle ou ko memelo ko fongwama pardon sa position malam na présence ensemble na zone di manasa balo yembo oyo ezana batu ba témoigner na linga mutongo za ndengai o no témoigner na cette atmosphère adoration l'esprit de Dieu est en train de me convaincre ezana batu ba kango manasa atmosphère adoration o ka to yemba zala ka connecter na molimo mo santo Muto distrait yo tende onanga pardon na bondeli yo. She kama bo sokorio ma brose. She mi ya kama bo ko sokorio. Brondo kama bo shekeria. Broyo kama bo shekeria kama na brose. Kuria kama bo shenda. Bro ko sokolio kama brose. Keria kama na brose. She mana bo sokolio. Na zo tombolo mo santu. Na zo tombolo mo yenge bene. Tombo mana bo mwenanga. Zamba bikamwa, zamba miracle, leko sopa mutema, ibo sona yo mosantu, leko sopa mutema, sheka mabo sokorio, kuria kama brose, sheka ma ya mabo, tongwa ma, sika na tongo la misala no kulusu, na midia leo na bomo enanga, sika na tongo la misala no kulusu, sika na tongo la misala no ya kwa, sika na tongo la misala no ya kwa na bomo enanga, sika na tongo la misala no ya kwa, na bomo enanga. Come on.
C'est pas mon thème, mais besoin de mon congé. Ce pèlerin m'a songé le corps à ma lasse. Ne l'aigne Maria, ce pas qu'à ma lasse. Dans ma colo à mon congé. Ce pas ma lasse à ma songe joli. Dans ma colo à ma zobi, qu'à ce qu'on a seco. Zambabi, c'est à mon connom, il n'a pas l'embana. Ce pèlerin m'a songé joli, n'a midi à l'eau. Azo mérité en haut. Il mérite ça, il mérite ça. Azo mérité en haut. Azo mérité ma songe joli. Sopele motema na midi ya lelo sopele motema oyebisa batu maloba kitoko esuka na nzela yebisa maloba solo maloba bolingo eko memele esengo na motema pamba te koma mala joie de l'Éternel sera votre force tika maloba noye memela mokonji esengo na motema maloba noye sepelisa mokonji na midi ya lelo tika maloba oko yebisa za maloba sika o nano yebisa ango motote loba mokonji oza bien loba mokonji oza malamu. Na sepeli ko sopelo motema na midi ya lelo. Na sepeli ko sopelo motema mosikoli, mokangoli, zwa masang joli. Nzamba okokana nyonso. Makambo sala ka batu ba kosala ngote. Kasi o batu bazo sala yo kwa kosala. O batu bazo lemba na yo sakanela kango. Ozamo konja solo pe abomoy. Eh nzamba abomoy. Tikalo kume zongela yo mosantu. Tikankembo e zongelo pamba te yo no latango lokole lamba. Tu que tombe à maman santo. Yende bolingo à solo. Oh, tala le loto poussani. Te poussani bosa mon congé. Nous nous approchons devant celui qui reste dans tout. Nalingina mona yo. Yo tena yo kera kaposa na motema nanga. Aza komi moni sana be bazo pese motema. Ame maka isongo na mitema be bazo sanjo lai. Pesi yo. Ma pesa me linde patona.
Kanisa ayamba libonza, ayamba libonza, ayamba libonza na yo ama Saint Joli. Et ton dinga na motema, dima ma Saint Joli, dima, dima mo santu, dima ma Saint Joli nanga. Je kama bosoko. Nous approchons devant toi qui reste en toutes choses. Devant toi qui vient en aide de faible à tout comme au fort. Nous approchons devant toi, éternel Dieu de grâce. Le Dieu qui soutient toutes choses par ta parole puissante. Éternel Dieu de grâce, reçois l'expression de cet amour. Bien-aimé,
Il fait de ses messagers de vent et de ses serviteurs une flamme de feu. Il est écrit ton Dieu ordonne que tu sois puissant.
souffle. Yébisa attendu ça yo. Attendu ça l'angouya na ye. Oh, sur cet ensemble, reine en prière. Oh, en voulant marcher dans la victoire et sans crainte. Souffle. Puissant de Jésus-Christ le bas collé sur Christ en Nazareth. N'allez pas tourner sa main en guerre, mon lion, mon centre. Ce pas ma faute à mon lion, mon centre du colon en gars. Ce pas ma faute à mon lion, mon centre du colon en gars. Ma faute est sopana, le colon mouton en gars. Ma faute est sopana. Ma faute est sopana. N'allez pas bique en guerre ensemble. Colo qui dit sans guerre là, t'en sors ton en gars. Et là, ta corps. Et là, ta âme. Et là, t'esprit n'a pas. Et Kabolanga, ne loko nyonso, et Pexanga n'a mon en Bonzam. Cher Saint-Esprit, n'a pas posé ma foute en aïo. Et sopan kola moutou n'a pas. Et transformer vie n'a pas. Et restaurer vie n'a pas. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Mon lieu, mon santo. Moli mon ensemble. Après ça, ma casse à Sikana Beba Lembi. Asima loboko baye bazo kwa suko tamboulate. Atami kwa kondi, mais lemba qui c'est possible. Moli mon santo, après ça, ma casse à Sika. Obioka, le bas Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu. Tonda Katinanga. Naina sambe la malamu na midi alelo. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Tonda Katinanga. Maboko na zo beta. Po tonda Katabo monanga. Bele la molimo mo santo kotonda kati na bomo na yo yebisa molimo na nzambe atonda na esprit na corps na âme na yo Que te sangue.
Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Le bakolo Jésus-Christ de Nazareth. Pelisa moto na bombo nanga. Kozikisa. Nyonso eza yote na nzoto nanga. N'esprit nanga. Na corps nanga. Na âme nanga. Nyonso eza yote. Ezika. Nyonso lolama na nzoto nanga. Ezika na moto molimo mosante. Kolo Jésus-Christ de Nazareth. Moto na yo. Epela. Na nzoto nanga. Baloi ezika. Ba réclamation ezika. Maboko na zobeta. Eza pona kokota moto. Aletina moto moto. Senga moto molio mosantu. Kopena kata nzoto na yo. Kotumba nyoso za zambete. Bela moto, bela moto. La moto, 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 moto. Kota moto na toto na yo. Kota moto, chauffeur, chauffeur. Kota moto na toto na yo. La moto, la moto, la moto, mon Dieu, mon sang. Ma boko à nos obéta, les amours de la cabangouna na yo. Jésus-Christ de Nazareth. Moto na yo. Moto na yo. Ezikisa. Ezikisa. Ele monyo soma be. Ele monyo soma be. Oba tiana nzoto nanga. Oba tiana nzoto. Oba tiana longi nanga. Oba tiana longi nanga. Poma kama be kare landa nanga. Moto na yo. Moto na yo. Etumba yango. Etumba yango. Ele monyo soma be bachanga. Ele monyo soma be. Ezika na moto molimo mosante. De na zo beta maboko boy. Yango pezo zika. Tumba ele monyo so satan na nzoto na yo. Ele monyo so bachayo. Problème, mais nos difficultés, problème, mais nos problèmes,
Tumba, oh, tumba, tumba, tumba. Moto pela, moto, moto, moto. Lève est allumé aujourd'hui. Elongi, elongi le pela moto. Zoto pela moto. Makolo pela moto. Arimatisme kindoki. Ezika na moto moli omosante. Ah, tinda moto. Tinda moto, nyo soba luna mabe. Esika na moto moli omo sang. Delisa chauffe, chauffe. Elo ba tchana li bumbu na yo. Nyo soba tchana bomo na yo. Elo kwa tangu la kona tzoto. Eya ma moto. Yoka bien aimé, yoka yoka bien aimé. Vous commencez tous à la délivrance. Nous commençons à moi aussi délivrance. Bah retenir la stérilité na âge à 8 ans. Bah l'on a qu'à déjà le combien na 4 ans depuis âge à 8 ans. Nous croyons que bah là ma beauté ma calme n'est pas si pourquoi? Parce que na âge à bon moi na Satan l'on a que nous le combien ma bien dans notre naï. Au sambe là, bah myoma kindoki, bah fibrom, bah ménopause kindoki. Nyoso Satan alona ba asthme kindoki, ba diabète kindoki, ba AVC kindoki, ba hypertension kindoki. Le lo ya telema pardon. Tombo le bon mobile. Kolembate pardon ya. Kolembate. Le lo konyoso Satan alona na nzoto no. Atalona alona ngona si anoto na yo. Le lo ka moto zobelela. Yango ko tumba ngo posa la libre. Parce que la Bible déclare si le fils vous affranchit, vous serez réellement libre.
et c'est pour la liberté que Christ vous a affranchi. Samba nanga longo, le bakolo Jésus Christ à Nazareth. Kolo Jésus Christ à Nazareth. Naye kozikisa. Naye kozikisa. Ba myoma kindoki. Ba myoma kindoki. Ba fibroma kindoki. Ba tension. Ba tension. Ba diabète. Ba diabète. Ba AVC. Ba AVC. Oh ba zolu kolona na nzoto na nga. Kolona na nzoto na nga. To ba santé na nga. Le lot, Ezozika, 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 Zotonanga, Zotonanga, Eza temple à maladie, te, mais Eza temple à maladie, mon sang, tout, maladie, non, ça qui n'a pas bon, mon anga, le lot, Ezozika, maladie, et vendre à ma colo, le lot, Ezozika, on zoto passe. Le lozo zika. Ben moroïda kindoki. Le lozo zika. Maboko nazo beta. Eza moto nazo chauffe. Yahweh nabika moi. Sembola loboko na yo. Le loto lingito vivre yango. Toko misa monene. Chauffe, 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 chauffe. Site lango moto, moto, moto. Et la moto, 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 moto. Ah, chauffeur, chauffeur, chauffeur. Tout le monde est là, on ma bébé, on est là, on yo. Oh, juste que nous avons ignoré en haut. Tina Mote Tumbago, Ezikisa. C'est la bonne chose. Batonio Soto Ligito, mon amour, je souhaite. Toko Misa, mon menenayo, Tobele Liawe. Liawe, Nabika. Yo Nabika, moi. Chauffez, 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 chauffez. Chauffez. Elle est la belle la Yahweh. Elle est la belle la Yahweh. Elle est la belle la qui Yahweh. Elle est la belle la qui Yahweh. Elle est la belle la qui Yahweh. Zikisa, Nyoso Nzamba lona te na nzoto na yo. Tumba ba maladie, Tumba Nyoso. O Nzamba lona te na santé na yo. Bitumba abunda olonga, Bitumba, Bitumba abunda olonga. Bitumba, Bitumba abunda olonga. Bitumba, Bitumba abunda olonga.
bitumba buna olonga bitumba bitumba buna ah kola pambolosa bolonga solo kola pambola yo kola mona yo mona yo bitumba osambela bien ah bitumba bitumba buna olonga toso buna nelonga elonga na yesu masia bitumba bitumba buna olonga bitumba bitumba Zikisa lukika Zikisa mapasi ya mutu Uwe kangona nzoto tango nyoso Kangolanga na bika eh Kangolanga ikolo eh Yesu mosugina ngapapa Kangolanga na bika eh Yesu Kangolanga na reklamasyon Kangolanga na kutsu Kakola na mapé, kakola na bika. Yo ka bien aimé. Ba to ba bundu, ça veut pas comprendre que ça na nzamba solo. Faut pas comprendre que ça na nzamba malonga. Otinda moto na via mutu nyosa luka pasi na yo. Mutu aluka ka malheur na yo esika vandi. Ya yoko nyoko matelia kalipa na kimia oko nyoko makatena ba problème na bitumba ya mela mai na kimia mai fe komele bololo il faut lipe komele bololo parce que zo bundisa muto nzamba simba ah makome lobi o asimi mo o asimi mo pakola mina nkolo ezalo kola che nzambe musapinalisu o sambe la boy bilobi il est de la justice de Dieu de rendre affliction à ceux qui nous affligent. Et ça, c'est un peu comme ça, mawa ne peux pas si, je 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 ne peux pas parcours na yo. Bato no pas si, je ne peux pas si, bato ba linga yo le latango nyoso bato ba komplika makambu na yo bazo komplike libala bazo komplike libota na yo bazo komplike maternité bazo komplike voyage bazo komplike makambu na nyoso bazo komplike koteka na yo bazo komplike santé le lo boyamba moto au nom puissant de Jésus-Christ le bakolo Jésus-Christ à Nazareth. Nabeleli moto mali mo santo. Kozi kisa. Bato nyoso baluka mabena nga. Bato baluka kolela nga. Bato balinga nga na limwa. Bavanda kimia te. Moto elanda bango. Ata bazana mboka. Ata bazana zamba. Ata bazana zamba. Ata bata mai. Moto elanda bango. E lokalize bango. Lo sambo na zo sala. Eza lo sambo moto. Eza lo sambo nguya. Ezo landa bango. Maboko na zo beta. Eza lo sambo nguya pona kolanda bango. Mote panza bango, mote panza bango. She kamabo sokorio. Roko yodo kamabo shekeria. Eza moto, eza moto, eza moto. Tande bazo panzana, bazo panzana, bazo panzana. Bali
kaina kele papi asogi nalisi boto zo bela bazo pantana bazo pantana bazo sika asogi nalisi nalele lanania asogi nalisi esika na zwaka Yoka bien aimé. Nzamba lobina Josué na chapitre 1 verset 5. Abina Josué, nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Josué zate Josué ndezayo. Muto tele melote pendant que ça na bon moi. Muto tele na misala na yote, libala na yote, commerce na yote, voyage na yote, bana na yote. Et le mon côté na vie na yo muto tele melango. Yoka. Ce qu'on veut le renverser Jeanioso. Oh, tellement la cabo moi na yo. Azala tata moisi. Azala cousin. Azala tata lek. Azala noko. Azala muninga musala. Azala muto quartier. Azala tata to mama. Lokola mi commission nemi na yo. Le lo okokwe isaye. On a puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Le bakolo Jésus-Christ de Nazareth. Kolo Jésus. Na yo kokwe isa. Moto na saluka mabenanga. Moto na saluka mabenanga. Moto akangela na nzela lipamboli. Bonga na tato la te. Bonga na tato la. Lelo. Lelo. Zelezo fongwama. Zelezo fongwama. Zelezo tika la polele. Zelezo tika la polele. Bona kota na kanana nga. Bona kota na kanana. Yo moto akangela na nzela. Lelo. Ozo kweya. Ono puissante. Jésus. Beta maboko kweisa ye, kweisa ye. Mopibananga. Kweisa muto akangela yo nzela. Esa. Muto akopika vina yo.
Mutu a telemela yo. Alinga te ba tuba bala. Alinga te ba tuba bota. Alinga te ba tuba sepela. Bitume come la kinga na fumo la miso na mona ma pita ya banjelo. Babu de la ngaye, balongi sangaye, nasuwa kinyaye, natombo la mozo, na abandono teo, poyo sala kinandaye. Jusqu'ici, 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 tu m'as secouru, Jésus. Jusqu'ici, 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 tu m'as paraissé. Mes fautes, mes faiblesses, jusqu'ici, tu m'as secouru. Et bénézé. Ah, l'ongola Angela. L'ongola Angela na yo. L'ongola yé. Tu es avec moi. Osali Kappa. Kosala na moto Matambwe kokana teo Na bisika e auta Ozali kapable Ya kosala na moto Longola jewa teleme na yo Kweisaye, kweisaye, kweisaye Kweisaye na losambo na yo Dazo kweya Jusqu'ici, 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 tu m'as secouru. Jusqu'ici, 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 tu m'as donné la victoire. Jusqu'ici, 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 je suis vainqueur moi. Quoi ça, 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 quoi ça. Kweza mutu aluka pasi na yo Muta komplika mabota na yo Muta komplika libala na yo Muta komplika misa na yo Puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé Job, alobi dans chapitre 32, dans verset 8, alobi en réalité dans l'homme c'est l'esprit et c'est le souffle du Tout-Puissant qui lui donne l'intelligence. Si quoi au copi, mais c'est l'esprit ne s'y gagne sur ma bombe. Exemple, tout ça, c'est un étranger, mais l'autre à cause en Afrique, à l'autre à cause en Congo, à l'autre à cause en Andorre, à parents, mais tout ça, c'est sa classe, mais l'autre à cause en Tonos, aucun de classe. Exemple, au limon rétrograde. Motomusu sabala malota ndoto aolamba na bapara na ye aolamba pa tata na bango aolamba pa mama lelo oko bima en esprit ataba chona zamba ataba chona kata kunda ataba bomba yo wapi lelo ka yo moto bima na misala na yo na ba diplome na yo na libala na yo na mabota na yo lelo oko bima on a puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Donne-moi le bon gamin, lui, et elle est force. Le bon, colo Jésus-Christ en Nazareth. Colo Jésus-Christ en Nazareth. Naï Herbi. Naï Bless. Nazo Pima. Nazo Pima. Et si quand on se bat bomba, on se bat bomba. Ben, Nazo Bimi Sabilo, on a gagné. Nazo Bimi Sabilo, on a gagné. Ataba bomba, on a zamba. Ataba bomba, on a zamba. Poma Kamboy Simbate. Poma Kamboy Simbate. Ata Siba Kundanga. Ata Siba Kundanga.
lelo nazo bima, lelo nazo bima na kata zamba, nazo bima na nzungwe kanga batu na fami, nzungwe kanga mabota batu, nzungwe kanga mabala, nzungwe kanga ba voyage, lelo tozo bima, prison kanga batu na fami. Lelo, tozo bima, au nom puissant de, beta maboko banero bima, beta maboko, yo molongi beta maboko, banako bima. Sambelo pima, yali kamaro pima, sambelo pima, obi meskana swa tanga yo, sambelo pima, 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 ezali kamaro pima, ataba chona samba, ataba chona cimetière, lelo ezali kamaro pima, tamba pambolo pasko sambela bien, ah ndo tamba mona yo. Oh, ça me l'a bien. Il m'a vu dans la carte à Samba. Il m'a vu dans la carte à Samba. Déclaré, si on a sauvé Kangayo. Et si on a sauvé Chayo. Et ça, il m'a vu au piment. Ça m'a pas mouru parce que ça me l'a bien. Ça m'a mouru bien aimé. Pima, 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 pima. Il m'a vu au soyo. Oh non, c'est Bakanga, oh non, c'est Bajana Zamba, et le Zali Kambago Pima. Le tout à tout le téléphone en lobby. Pas ma tête, tu es mis le loco bossa. Dans ma femme, le parce qu'on s'en bien. Dans nos opima. Quand nous sommes la bongo. Dès qu'on s'en la bongo, nous opima. Ah, dans ma femme, le loco. Et ça, les camarades opima. Ah, dans ma chai ou api. A taba bomba yo wapi yo zo pima. Yoka bien aimé, Yoka bien aimé. Ma commande en belobi dans mon canon romain, Romains chapitre 1 verset 8. Ma commande belobi, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ de Nazareth. Mouton condamné à Zate,
mutokanga parku no azate osokola kama ya tongo pambate ezamba to baiki awa na 6h mais tu suko bazaka aba ozala pe ati 18h. Il faut nzamba tata na nga Jean-Paul Mata kangola yo le ba kolo ce Christ Nazareth. Nzamba tata na nga de la foi. Nzamba tata na nga de la foi. Na seka mi pe mingi. Na bomba mi pe mingi. Esonga lo sambo. Efandi sa mika na biyano. Kolo kabolanga. Le loko nyoso me melanga passe. Bimisanga. Na prison no se kanga batuna kata famille. Le lona za la libre. Libala na ngeza la libre. Bana na ngaba za la libre. Nyoso angeza la libre. Lelo nazo bima. Nazo bima. Esika nyoso bachanga. Ndenge bana Israel ba bimaka. Na kate Egypte. Lelo nga pe nazo bima. Na bo humbu nyoso fami. Yoka bien aimé. Tombo kama bo mi bale bien aimé. Le banzamba tata nga de la foi. Yonde nzamba solo pe abomoi. Yonde Yesu Masia Nazareth. O mataki na croix. O lobaki père. Tout est accompli. Tika mafuta. Et ce pendant les corona nga. Pona za la libre. Yesu Masia Nazareth. Nzamba tata nga de la foi. Naliko bimana nga awa. Nabi manabi yano. Nabi nzamba tata nga de la foi. Kama kambo lobama ndako bimisa yo. Yoka. Esika no soba bomba kio. Esika no soba chakio. O mari de nuit, le loka bwana mari de nuit. Ozo kabwana maloba batata mosi baloba. Makamba maloba batata kulutu baloba. Le lozo kabwana na ango. Nzamba tata langa de la force na o esika. Yesu Masi a Nazareth. Il est vivant. Il est réellement ressuscité des morts. Nabi oba no kabwana maintenant. Nabi ba no kabwana le loko nyoso mimela yo passe. Bima esika no soba bomba yo. Bimana nzungwe kanga bato. Bimana nzungwe réclamation. Bimana nzungwe humiliation. Kando zo ndima bongo nzamba de la fazo bimisa yo. Azo bimisa po tato na monaye na ye. Ezali kamba ko bima. Muta kondane vino azata. Lelo ko bima. Ataba chayo wapi. Lelo zali kamba ko bima. Yoka bien aimé. Yoka bien aimé. Kole su Masia Nazareth, yo nzamba solo pia bomoi. Nzamba tata nanga de la foi. Nazondi mankolo, atako tata zana biso te na nzoto. Mamolimo mo santo. O sae laka tata na biso zana biso ayo longo. Kolo na bonde liyo. Mafuto e kango laka iso panakata salo nyoso mem na libanda. Mem na likolo. Kokabola mutu nyoso za awa ne loko eme mela ye pasi. Quand on te remet bongo nzamba de la foi bandako tambula. Ando kabole loko no seme la yo passe. Kolobe loko te fanda ka kimia azo le kala mpepa kimia azo bimisa. Il passe. Talai wana azo le ka ole ka. Aole ka obo yo bima ta bandako bosa libanda. Il passe. Aole ka, il passe. Ta yo wana. Na bomo ande ko na mwasi. Ta zo le ka yo wana. Alinga pesa biyano. Il est vivant ce Dieu là. Il est vivant. Il est vivant. Azo pesa biyano. Oyaki na 12-14 pambata. Zamba de la foi. Azo fongola. Basinge bana okatana. Basinge katana, basinge katana. Basinge katana. Zala libre. Zala libre. Allez, sois libre, sois libre. Sois maintenant libre. Allez, sois libre. Basinge katana. Allez, sois libre. Fongwama, fongwama, fongwama. Mouta okanga parkour no azate. Zala libre maintenant. Allez, sois libre, sois libre. Nana kanga parkour na yo. Yo ananzamba de la foi zo leka. Taba singa dezo katana. Azako efase makrobanyo so baloba mabeli ko na yo. Taba singa dezo katana. Taba singa zo katana. Libale zo koma libre. Misale zo koma libre. Ah nzamba de la foi nzamba pia. Yo su Masia Nazareth. Yo anazo kata basinga. Azo kata basinga zo koma libre. Tende azo bimisa sika bachayo. Azo bimisa yo. Ale bima, bima, bima. Bima. Bima na kata kunda. Bima. Bima. Nana komagi komo na lisa batu wa kufa. Bima. Bima na kata seoke. Bima. Bima. Molima kufa tika yo. Ale bima.
Bima, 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 Bima. Esprit de mort, etikayo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, etikayo. Zala libre. Allez, Bima, Bima, Bima. Barsida Kindoki, etikayo. Barsida moto, yamutuka etikayo. Etikayo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zamba de la face au tambour. Aosso pa mafuta. Sheka maboso koryo kama broseki. Aosso pa mafuta. Aosso pa mafuta sika. Aosso pa mafuta. Zamba de la face au pa mafuta. Oko si potango te. Ah zamba tata na ngaza bien Yesu masia Nazareth. Yohana zo tambula. Azo tambula zo fongola. Ale basinga katana. Mafuta zo kata basinga. Ezo kata basinga. Mafuta ezokata. Ezokata. Il est Dieu, il est Dieu. Yoka bien-aimé. Totanga ki a en Ésaïe chapitre 45 verset 1er, tina 3. Alobina simbio na loboko po ofongo la bikuke. Lole fongo mali kolona yo. Talo landezo fongo. Talo landezo fongwama. Eh, que le ciel s'ouvre au-dessus de toi. Lo les ofongwama. Tali ko les ofongwama. Tala misu les ofongwama. Tama kamamoli mo les ofongwama. Makamamoli mo les ofongwama. Le bakolo su Christ en Nazareth. Naye ko fongola. Nyoso batu bakanga. Pamba tema koma le binanga. Nyoso na fongola na se. Na likolo pe ko fongwama. Na ye ko fongola. Bikuke no se kangama na famille nanga. Ndenge na zo beta maboko boy. Bikuke zo fongwama. Fongola bikuke batu bakanga. Banda ko fongola, banda ko fongola. Banda ko fongola bikuke batu bakanga. Banda ko fongola, banda ko fongola. Fongola, fongola, fongola. Fongola, batu bakanga. Soba kanga bonne santé. Soba kanga libala. Soba kanga mabota. Soki pe finance. Yo fongola yango. Fongola, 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 fongola. Fongola bikuke nesu bakanga. Fongola ba porte nesu bakanga. Fongola, fongola, fongola. Osala kabika mwa Sanolola. Osala kabika mwa Natango na yo. Osala kabika mwa Yesu Kristo. Osala kabika mwa. Fongola porte de son bakanga. Yes. Zamba kosa kateya. Azali motote yawe. Zamba kosa kateya. Azali pe mobangete Yesu nangai. Zamba kosa kateya. Il est passé non pour mentir. Il est fils de l'homme pour se repentir.
Mon Dieu, il n'est pas là pour mentir. Pour mentir. Il est fils de l'homme pour se repentir. Ce qui est comme ça qu'Abraham était, mon bangé. Mon bangé. Et mon abonné à cause de l'homme. Moi, je suis ma beauté. Mon soin m'a passé, les lobes m'ont passé le coup mon encolo. Yon de mon yon qui est le sable. Yoka bien-aimé, yoka, yoka, yoka bien-aimé, à quoi s'arrêter? Soba tam kibazo kosa ya kosa ate. Yoka, yoka bien-aimé. Le ba kole su Christ à Nazareth. Salanga est témoignage vivant. Nalingi mo aussi langa ka boete. Nalingi na tato la monnaie na yo. Salanga li tato linkolo. Pa bote kosa kate. Oyo loba. Yango kokisamaka. N'animez tes passes dans les cils. Pour la commune témoignage vivant. Ben voilà, merci Ndeko Yo Bondel Nabiso. Kobomba le sambo o te partager lien. Tindela Ndeko na oazana problème, te pas un problème, te to bondele longo. Tokomona lobo kwa nzambe. Zamba ko sakate. Zamba tikaraba o ya ete nzamba zo sala. Merci beaucoup, Pamoussen Nzambe, pasteur Jean-Paul Malata, l'homme de la foi. Merci, pasteur Herbie Nenga, a conduit la prière à l'élo. Merci, Panabino, au Bobonde Nabiso Longo, Nzamba Zamalam, Nzamba Zusala. Rendez-vous Nabiso et mercredi prochain, au Koutani, dans le centre évangélique de la foi en Christ, dans le culte Nabiso, à combat et délivrance des familles, au Bengakan, au Kodef, Yakato Bonde, Ndekozana, Poto, en Angola, Soki, Matambeno, et à Kinshasa, Yakan, avenue Bombo numéro 20. Il y a qui nos vacances, au bêta qui tourne, il y a qui peut être fête, il y a famille, topé matin, ou écoute ta famille, il y a qu'à avenir bonbon numéro 20, dans le quartier 5 Nanjili, où les cas s'intéressent, n'est-ce pas qu'il y a des docolo. Na katika tu mwana babinga kama Ari Langeloise et comment Ari de la foi to bondela ezama la mumingi chaque mercredi to zan to bondela to mwana lobo nzambe to zan 17 mercredi obomoni batch na lati bongo to tikali na 8 mercredi to tikali na 8 mercredi donc mercredi prochain ezali le 6 novembre yaka to bandi thème yasika mosana nzambe au fond la thème oyo les œuvres de Jésus-Christ Nazareth sur la croix m'impose à la réussite. Yaya, mini oyo sa ke simba kate. Obandi mombongo kweyi. Baninga kaka place ba okende kope e simba réussite ezali mais pona ni oyo ayo e simba te. Mubali boyoka na bobala na fiancé, ti lelo se botie date ya libala mutumwa kufi na fami. Se botie date ya libala o nyongo boy fo bofuta nanu. Nini simba te na vie na yo. Yaka to bondela. Misala Yesu Kristo Nazareth na croix et ko imposer na réussite, ezo imposer na réussite. Libala no ko réussir makam no nyon se fo réussir katika jina la Yesu ne na lo ba mikolo. Nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au moins makam no nyon se ko simba. Yaka mercredi prochain to kutanya na tongo eza 3e anniversaire ya centre évangélique de la foi en Christ bongo na tongo to bondeli na 12h biso to ke na apocalypse zande to ke ne ko kumisa nzambe po amene na sali po na biso longo na ma ministère yembe. Merci na équipe technique, merci et pas ya berger Hervé, merci Panayo, merci Bogo Sanderson, merci Nathan qui fout en Abilili to kutani bongo sima de la foi TV. Une chaîne, une foi et un Christ. De la foi TV, une chaîne de la foi en Christ.